Mbote, sango nini na sepeli mingi kukutana nayo. Kombo nanga Lisa. Kombo nayo nani? Yamba nandako. Kota nandako. Vanda mama Melesi. Mbote, sango nini na sepeli mingi kukutana nayo. Kombo nanga Lisa. Kombo nayo nani? Yamba nandako. Kota nandako. Vanda mama Melesi. Olembi, are you tired? Hey, na lembi moke. Lelo ezali malili makasi. Eza tango ya kolia. Ozali koyoka nzala. Ozali koyoka mposa ya mai. Hey, nazali koyoka mposa ya mai. Mikolo miso, tosambe laka nzambe. Ko sepela, sepela. Soki olingi pesanga mai ya komela. Balado, pesangai mai ya komela. Nazali na bongo moke. Ndako na biso, ezali na biloko mingi. Vanda pembeni. Tikala malamu. Butu malamu. Thank you.